Ouais, tu as vu ça, Ribindo Maloba Nganga. Ngam na banda idéologie Oya Kombo. Congo ezalaki salité. Congo photo Kombo la liboso. Kombo veut dire justice. Kombo veut dire déboulonner. Kombo veut dire état de droit. Bana Congo, Dieu nous aime tous, mais c'est l'homme qui n'aime pas l'homme. Ouais, la République démocratique du Congo et la Rwanda. Nege tozol baboye. Mabunda azolongwa awa sikoyo donc alongwa dit déjà sikoyo to continue la destitution donc veut dire vote élection aux urnes Nemi Moulanya donc même si c'est déjà à continue à Katiguna na mbongo donc tellement baza bandoki ya Congo Nemi azana Katiguna abana ko corrompre na salle mais Nzambe ako confondre Nemi Moulanya boza bandoki ya Congo bokanga Congo en otage. Vous n'êtes pas des Congolais. Problème toza nango ezanini. Tango bozo wa geno lelo fo mabunda azolongwa. Donc ça dit ezali Congo nouveau. Bana poto. Bolembi ba poto bwana poto falaki ebozonga awa. Mais bozonga koma mboka salité fa eto kombola nano. To fa eto débloquer système. Ndenge zabo fachi béton, fachi aigle, fachi volcan, fachi soleil, fachi mukishi, fachi mukwatombo, alobaki déjà boy. Soki na moni bozaka ko persister na ozonga na nation ba décision ebino. Le peuple toza awa ti lendi toyaka awa. Soki mabunda alongwe si matambwe mwamba yende kasereka. Problème toza nango eza nini? Bato ba eli biso Congo en désordre. Toza senga bo longone la biso ambassadeur rwandais o aza awa. C'est un criminel. Ambassadeur rwandais Vincent Karega alongwa awa. Tozo senga expulsion ambassadeur wana. Robert Wakutu boyebi déjà. Problème tozo nango awa. Recensement tango eza ko banda. Carte d'identité wana wana posa bo chebso ba groupe sanguin. Te ba groupe amutu na mutu. Depuis 84 si le Congo na nous recensement et salamate et puis tozanga ba carte d'identité. Pona nini biso ba congolais tala stade. Tala stade depuis Mobutu akenda. Stade na nesila te eza ba énorme nango. Kabila ye aye na bota mbula aye mande fouté lela bimi mande fa Congo. Kabila aye passeport te aye laisser passer te aye nelo côté. A comme milliardaire na mbongo Congo. Moi na Marceline Kambuku Chouché bana poto foko kombo la Rwandais. Moment où Kabila vanda na Congo, c'était le Rwanda dirige Congo. Maintenant est comme une République démocratique du Congo. Bana poto toko sabinote Congo et donc ça c'est la renaissance du Congo. To vandi awa tito ka mwana mwasi wana makolomike alongwe. Ndami tema ekiti parce que trop c'est trop. Bango bakansaki balongoli Jean-Marc Kabund. OK na français balobaga le contre-attaque est plus fort que l'attaque. Lelo aleli. Lobi bazo panza bambongo. Bakamati bandeko na biso ya ba congolais ba pesi ba 3000 francs, ba 5000 francs pour ba rocha des ordres. To lancer cet appel na police. Police o ezawa, eza police o Kabila tiki. Quand songo oza olongwa. Donc ndeza boye. Après avoir qu'on nettoie mboka, to kende na réforme des institutions en commençant d'abord par la police. Ba uti ko kanga sac ya ba machette. Sac ya ba machette na bureau Janini Mabunda. Ba yeli biso ba poison. Janini Mabunda akamati akeko luka Leila Zeruki. Amemi Rwandais moko wana bakei. Bakela banini. Balobi o soki Congo makila etangi. Eza faute ambassadeur Michael Amer. Je lance cet appel à l'Union africaine. Je lance cet appel à l'IE, c'est-à-dire l'Union européenne. Les Congos aux Congolais
boye bisangai pendant que Hippolyte Kanambe alias Kabila était au pouvoir boye bisangai tanyo sotovanda awa bozwa tan yako sala donc décision ya Kabila te pour nani tant bo monto kaboni na coalition oyo bokamati bomemeli biso Moussa Faki. Mais Moussa Faki, toi tu as bouffé l'argent de M. Kabila. L'Union africaine a bouffé l'argent de M. Kabila avec l'Union européenne. Maintenant ils viennent ici pour nous dire que non, allez au dialogue. Quel dialogue? On va dialoguer avec qui? Kabila c'était cauchemar. Kabila c'était bombardement. Kabila c'était coronavirus. Un vampire. Nous avons vécu le méli-mélo. Ça c'est la barbarie. Ça c'est le voyoutisme. Congo Naibisibino Atiki Congo par terre. Fachi Beto, Fachi Volcan, Fachi Aigle, Fachi Monanzambe, Mukwa Tombolo, Fachi Mukishi. Toye Kokuta Congo par terre. C'est à peine que la renaissance du Congo est bandit. Et puis Kalate, Tobagero, Bitumba est bandit déjà. L'IDPS a été créé pour défendre premièrement les intérêts du peuple et combattre tous les antivalaires. Et aujourd'hui, grâce à la jeunesse, l'IDPS est au pouvoir. Tolobi Ango, la mort à l'IDPS, c'est notre vie quotidienne. Torobundati na suka. Yango Tolobi Tovandia Wati pourquoi? Toyoka makolo makwape wana alongwe. Parce que moi si wana, olia sale la maele na ye, il a sous ordre ya Kingakati. Donc c'est-à-dire, moi c'est Kabila. Donc nous sommes au Loba, donc il n'y a pas il voit que police Kanambe. Et puis ils ont lancé appel Oyo. Et ça na Rwandaise moko susu, azagi présidence ya Ligue des jeunes à l'Union africaine. C'est Francine Mouyumba. Tala, aux d'abord Rwandaise. Les Congo aux Congolais. C'est l'une des raisons. Parce que Bazo et Baté, journalistes non, ce sont des Congolais. Non. Il y a des Congolaises par acquisition. Okay. Je dis bien, il y a des Congolaises par acquisition et des Congolaises d'origine. Vous l'avez dit. Et puis, il faut pas confondre des choses. Il y a la nationalité et la naturalisation. Vous l'avez dit. Il y a la nationalité et la naturalisation. Alors, biso to ça va naturaliser. Alors, tu lances appel Oyo, photo de recensement qui est congolais, qui n'est pas congolais. Aujourd'hui, Mamoni Fati Beto Abandi gratuité. Mamoni que l'élévation déjà est tombouami. Balingi Basani, ba corrompre Ambongo, tellement comme on est Ambongo, Alingi Mbongo trop, acha des ordres na gratuité, pour ton chèque. Mais tu refais bango tout. Lelo Fayoulou. Fayoulou to moni bango lobina muzitu, baké pas Kabila. Donc lelo la muka vrai bata Kabila, surtout Fayoulou na muzitu. Et puis tu sais na IGF. Inspection générale des finances. Bon ça la audit c'est pas muzitu. 350 maisons wana. Et puis à ton moment nini, à cela qui un salaire boni. Et puis quand on a besoin de gracias, il y a gouverneur à banque. Et puis transfert déjà à Kangami. Tout ça na posa to combo la penza Congo. Donc faut état de droit ça là. Et puis justice ango, faut to combo la Rwandais. Il faut balayer le système Kabili. Il y a un moment qui tina ya combo yango parce que bon là qui combo yango. Donc on déboulé le système. Donc on combo la tous les antivalaires. Donc combo li penza ko, donc on combo la. Mabunda bayo lundi to so nga pour na tambo mwamba alias Kasereka. Donc ndenge ezaboye to benga mutu na combo na ye. Donc ça dit baye ba congolais moko par acquisition na papier. Batu bazo tele melageno mabunda longwate pour recensement et salaté. Non, les Congo et Congolais. Dieu nous aime tous, mais c'est l'homme qui n'aime pas l'homme. Il y a un autre boy, donc une identification. Et puis tu sais boy, avion oh ya Rwanda oh et yaka awa et qui t'a soité. Rwandais, ce qui Rwandais, avion wana ezoko qui saba Rwandais belé na Congo. To kangina bata maboma musome batu ya maboma te, ba Rwandais ba se déguiser sous forme bata maboma, ba solo ba kinya Rwanda. O kangi mutaliboma na téléphone Android bien. Na munduki awa na $3000 na passeport. C'est du jamais vu. Na bisibino Congo na biso oyo ba isoler biso ba peuple bantou ba kamati ba nilotique ba occuper tous les postes. Yango to lobi boy.
Peuple congolais, mes chers compatriotes, les pays, ça nous appartient. Les sols et les sous-sols. Il y a un moni Fatih Béton, à Béton, à discours, il est temps que les sols prennent sa revanche sur les sous-sols. Bana poto, Zaba Moutou, Zaba Faler, ça c'est votre MB serviteur internet. Nayabi Sarabino, Pena Rolobela Bino Kaka. Bilok Lamba Wanao et Nabatebele. Le peuple congolais, Toye Awa, n'a parlé du peuple. N'a biso peuple, population. Toye Awa pour nous regarder Liboso, merci na chef de l'État, merci na ba député Nyonso. Oya ba Congolais, à Makila na biso ba Congolais. Merci pour Nzambe Pene ya bakoko ya Simo Kimbango Ayoki. Azongisi bino na nzela nde Fatih Béton siyo na biki rouge a Cheboy. Na lingina le bana lo liboso na mama Mabundi, madame Mabundi. Yo, obotate. Temo botate wana bana te wana susia batute. Meto ojongi sa obonto. Oki. Bino boza banani kala groupe na bino Congo 80 millions d'habitants en otage. Bino boza banani. Na 1994 toyeba Kabila. 95 toyeba Kabila. 96 toyeba Kabila. Toyeba na 97. Tango musée le roi des Kabila yé. Abonisi musée le roi des Kabila toyeba Kabila. Bino ezo sebinote. Biso to Kabila. Fatih aloba te biso na peuple to yati kinga ti peto te banda kuna bino tout ne va pas no to yebi banda kuna bino to yela bino mobondo to boyi na biso to boyi botika mboka na biso botika Jean-Pierre Bemba Moïse Katumbi babati lukwebo biso na biso na bana mboka sana makam na biso enfin soto potana na biso na kata mboka ya mam na biso le linsa de la famille mais bino to boyi bokende botika biso tato ba communauté internationale zoyoka Kabila to na poste de monde en 1981 so zalaka awa na 82 so zalaka awa na 83 so zalaka awa na ba neni so on les gars so zalaka awa poto confirmer aux congolais to kate malobate mais to moni na kati kuna na assemblée jali na kuna seki pardon Olimbi ça a été la politique soko joue adversaire bati la va tenter il faut les coincer jusqu'au bout autre ça politique bango ba ça combien de temps vous allez pouvoir tenter chef de l'état combien de fois ba bomi biso ba combattre surtout biso ba faire du progrès to kufi combien de fois hein to zoki combien de fois ala musana ba oya biso ba kufa ba ziri ba Dieu merci bande gona so ba kufa pour la lutte ala musana bango lande sikoyo to go limbisa e ça c'est là impossible bato basem so ba bebele ka liboso ya awa combien de ba kufa ngana na choc ti lelo awa mauvais souvenir ya vinanga pona bato batika biso to boyi na biso mboka za ya biso batika biso to lancer appel na communauté internationale oza Congo mabela kimbangu lumumba lobaka non batika histoire ya Congo biso ba congolais to koma yango alors tozaida union sacrée ezo ça biso ba congolais to boyi na biso ba Rwandais ba Ougandais ba Burundi ba Tanzanien to boyi bino na mboka na biso awa botika biso bo coloniser so pendant 18 ans ata buwata pamba botika biso te boyeli biso ba passerelle boleso mbongo ebele na mboka oyo bobomi kisate komaki solo boyeli biso bakompagne baparis futa bawiner biso ya baage na biso oyo botika Félix asala communauté internationale tokotomboka mabe moko mosusu bolalaka boye fatia oyeba te esudiki mama bakinga kati nievo tokufa comme ça baoyo baotikala me bana biso basalaka bien toboyi na biso batika biso Kabila kende na yo mwana bitendi mandefu tika biso na mboka na biso tika biso meta tokati malobate mais tomoni ba pays étranger rebelle baza na chef de l'État tomoni Chine azosenga kaka chef de l'État po ayo kana partenaire na ye déjà yo baza Chine biso toyebi Chine te Chine mamna biso ya RDC tali Chine nini to ba chinois Chine akesi na ba rambuna e kuna na ba Pyongyang na ba nani Congo eza Congo na biso Chine ayo bomi biso na mboka na ba 5 chantier Kabila chinois 5 chantier bino boyela na mboka oyo
c'est un chantier ya bafulu ya bapoubelle ya bino bashire bomoteka mikate na matembe na wenza gambela toboyi biloko wana soki baona posa na ye bozela so tokanga ye totie na prison makala to utilise comme musée tozwi mbongo na biso bayi biso na mboka mpo biso tokopesa bino mpe bosala oyo bosala ye toyebi bino te na mboka oyo toyebi bino te biso na mboka oyo tosenga merci vraiment na isa États-Unis d'Amérique napesi biso merci na président oyo abimi John Biden merci parce que na administration Trump merci vraiment pour vous comprendre na biso peuple congolais baolula baobaza baluli topesi bango ya John Biden biso kaka peuple toleki na ba John Biden mais baoke musika te totala bango gros président John Biden président entrant merci na Donald Trump président sortant merci pour l'effort au bino bosali pour nous soutenir RDC merci na Japon merci na Angleterre merci na pays États-Unis Canada tous les pays Israël surtout Israël donc merci pour l'effort au soutenir chef de l'État Fachi Beton Sio Nabi Kirou Tengouli Bende Piné à train à boum mon pépère merci pour notre soutien au soutenir na PC merci na 520 gigas Jean-Marc Aboun combattant avéré les seuls héritages au papa était tiré d'Atigé la biso pour comprendre yondo da likolo mwana boute CG Kabuya botika chef de l'État était toujours dans un bango sima na sima nzoto na nzoto papa Kabuya emo yobi base da yango yo tozana bino tina li fobo merci président Cheko Beachi Lenge merci président Mokato merci président Seba merci commandant Peme Bende merci commandant Peme Antibal merci na bato biso nyonso ya force du progrès et du Congo lisu likola lisu coup de chapeau na chef de l'État Mokonzi Mboka Siyona sans oublier secrétaire Martin du progrès base merci bana kin bana international bana poto bino moko bozomona RDC yango ya Fachi Beton charge ya mboka o mobimba biso nyonso tozala na sima na ye lokola pe tozala na sima na ye coup de chapeau na bao nyonso bazo soutenir mokonzi mboka coup de chapeau na force du progrès coup de chapeau na président Jeko coup de chapeau na Serge Kabuya coup de chapeau na Ayi na biso Kabun musala sala kuna eza musala o mokonzi mboka sana ngo bosenga lelo Kabila azali na posa komisa mboka oyo lokola pays na ye village na ye ekoma lokola alongwe na bokonzi atie mwana atie ndeko na ye asala ndenge alingi biso bana mboka to boyi yango surtout force du progrès viva force du progrès viva force du progrès viva révolution le peuple d'abord développement Fachi Beton Siyona Biki Rouge Binetre Tchemouni Bene mon pépère basalaka likopana ndoki te mopanzi sango tala ndoki ndenge akomi kolia sikoyo bato bayaki kosala nde makita yo meka Fachi Beton moto baobenga beton armé mpono buka beton armé ato beti obi ekoningisa kaka mire ekosala eloko te Fachi charge lelo nazoyebi biso mopanzi sango soki omeki Fachi Beton yo moko kosentir yo moko kovivre mpo na minute oyo toza capable na tout en général tomonaki déjà avant-hier awa bosalaki affrontement na bandeko wana ya PCC tomonaki bandeko na bino mosusu ya force du progrès baseretrouvaille na bahôpital toyebi te force du progrès oyo ya kala force nango ekiti to ndenge nini dernièrement bokomela na bokokabwani toyebi te force du progrès ezongaka nsima te force du progrès jamais tikalaka okutana ata na ceinture moko ya kuluna et résister liboso force du progrès soki totie ceinture ya kuluna c'est trop dit totia nanu kaka la police oyo combien de fois tobeta bango nana yebi te tobeta bango aller comme retour bana wana mike wana biso oyo toza sur le terrain so baza makasi bakose mobiliser nde biso mpe tose mobiliser baye bagarre tondimake vraiment baza makasi wana ezalaki nango kaka combattant oyebi combattant soki ayaki toa
akimaka ntango akima azwi libanga bambi abosani ayebi teke ndeko ne mpe mosu abunda na okima bambi libanga yo zwi bango jamais bakotikala kotake lema force dipoke bakoka te me biso tokutani na bango ata na minute oyo tokobete mabe ako mpe okufa akoki te me akokufa bango jamais bakomona lema force dipoke oleka na nzela boye atelemisi te me biso tomoni moko na bango na nzela tokotelemisa ata nazanga moko na hotelemisa bango général tomoni mpe lelo Janine Mabunda na kati ya parlement kuna sengi pardon na yeke te bokolimbisa ye te bon kolimbisa na minute oyo edépendre su na biso te kolimbisa eza etienne soki etienne alobi alimbisi awana safa okelamusa so etienne na kunda moye eza lisu te félix akomaka kosala oyo elobamaki oyo ekanamaki esalema yango yakoma accomplir maloba oyo papa atikaki yango wana mokonzi ya mboka akoma mettre yango en pratique donc soki olobi oyo tala toasu na ntango ozonga zo nsima te tozovance yaya nabi kozala chrétien elobi te ke otika basakana ti liboso ya ndako na o batie salite liboso ya ndako no mpo na chrétien natiki lobi nga mona na ozwa mbongo wa biso na chômer ata jésus christ mwana nzambe ayaka kutaka na etonga ya tata na ye ayakuti batie wenze azwi apanzi mabosana teke eza mwana nzambe ese abosanaka yango abosanaka te azwi noki mwana nzambe atie mopanzi asali nanu oyo eza oyo papa na ye aza nango bosenga yango wana mokonzi ya mboka osala Janine Mabunda aza nani Janine Mabunda kaka ye moko asangana na bandeko na ye balongoli kabunda mama kanisa esala biso soni te biso tozongisa revanche te oyo nyonso oyo esalema eza peuple moto aosala yango te bango moko nde baosala tala place wana eza lokola ndaku elingami donc eza lokola stade de martyr oyo esalema na martyr oyo esalema na martyr lokola toza na état d'urgence moye toyeba eza te ndenge mpe bango baa na kati kuna oyo baosala kuna ebika bango moko bango nde biso nde tovotaka bango totindi bango baosala mosala oyo baosala yango wana emonana na miso faute eza ya nani tozozela séance a vote bana boso bokoli bon nga vraimen nde naboye na nde nayebi na nga beton nde nayebi na nga biki rouge pine ya train yaya yoka nayebisa wa l'impossible n'est pas fatigué. Vous comprenez? L'impossible n'est pas fatigué. Fatigué, tout est possible. Vous comprenez? Ata basoda babiki o ba otia biso kal ngamo le na si le terrain. Ngamo na si place. Ce sengi moto epila. Moka wesa biso. Ce sengi peto bandela kotonga fachaza to kotonga. Vous comprenez? To banga liso le monter. Kabila beti biso pendant 18 ans. Anyokoli biso baboloko nanango souffrir peine te nanango sibir te to sibir na banzala na ba chômage lelo yo sokolo sala kumisa nzambe makasi ya biso to ba chômeur mais to résister ka po mokonza mboka abunda akende liboso po lelo biso pe to koma osala boye po biso pe to na poso osala to na poso to sala ka boye te bango basali trop basali trop bazwi ebele combien bango bazwi babali basi ebele chef de l'état soit apesaka dipogrete omoni place wana tiaka ngo bien omoni dipogre aza peuple congolais dipogre aza peuple congolais kozwaka dipogre te kozwi dipogre longoli dipogre ozwi peuple congolais te dipogre eza peuple congolais ndenge omoni peuple congolais oyo nyonso baza bo bango nyonso dipogre po baza na mposa eloko moko wana eza secret privé wana vraiment eza masolo ya politike ya papa na bana wana eza secret d'état ya mokonzi mboka na ba oyo atutelaka tolo okomprendre jamais tokobimisa ngo na balabala botono beta tala politique tosolola na mokonzi mboka ezali bote toloba ngo te réponse nango yo moko ozovivre yo moko ozomona réponse nango yango résultat nango yango oyo sikoyo oyo akosala ndete ti luka nde nzela obi
po biso peuple congolais to libanda soko lobi onga na voter te tozongiso na makasi boyeli apamba te bafutaka yo soko boya soko ntima mais voter nde okopona biso toza te ke yo sakaneli mokonzi ya mboka biso tolali totali yo te population ozomona oyo bakoma na batelefone aotamboka nango azobenga te yo ozobulele ko azobenga ma obenga te aolanda politike mokosa lisusu eza te ayebi tu na oyo olingi osala ya lukuta na oyo olingi oloba ya solo population esa yebi nakuna kanisa eke tobimaka biso mo base te ekomi likambo ya population nyonso seke population aza posa mokonzi ya mboka akende liboso azonga lisusu nsima te bato baoluka mokonzi ya mboka azonga nsima wana vraiment totikela bango tante général message nini okopesa bacombattant oyo bazwi ntango koya lelo awa te bazotala biso na nzela ya bacaméra message nini okopesa bango mpo baza mpe na bandako baza kosinquiete bazoyeba te suite eza nini message nini okopesa bango message oyo naopesa bandeko na biso oyo baza na bandako na baoyo baza esika tozali awa courage kaka Fachi Beton ira en avant akozonga nsima te mosala oyo bino bopesaki mokonzi ya mboka sala yango azosala bozala kimia mokonzi ya mboka aza na makambo ebele abongiseli peuple congolais mais bajalou banguna bandoki oyo tozala na bango banda 18 ans bakanga biso lokola sonzo tolukeli bango mbeli ya kolongola bango tokolongola bango soki balongwe peuple congolais akofete bona nayebisi bino bonne année oyo ibandi lelo totala kaka réaction ya journal lelo yo moko osanti ke bonne année ebandi bonne année ezobanda nde lelo so basisi kuna bapesi biso réponse fete ebandi mbala moko kisalo mebanda mudimu wa bangi oyo eloba nango mokonzi ya mboka papa tosala bafantiri te toza lisu na posa souffrance te tosouffrir trop tomoni lelo Chine azosenga na chef d'État akende kaka nzela ya kolanda partenaire na ye bakendeka na nzela ya dialogue nayebi te yo dapart na yo ozomona ndenge nalobi Chine aza na bandeko ne pembeni ne esa Japon oyo aye Thaïlande bandeko ne baza barasi moko babomanaka bango na bango mpo ani mokolo nini oyo ye Chine abenga bandeko ne wana boya tofana tosola ndeti Fachi asala Fachi kuta bengi na ba oyo bafinga ye atalango abi te eza nango problème te kofingama ekangama na nzoto te boya tosangana totongeko ekolo bandeko na ye mpe baye bafandi basololi Chine mokolo nini osala ngo ye atika bafantira aya na mboka na biso awa azo mabele yango wana asaleli loso kuna ozomona te déjà que clé ya guerre mondiale eza na RDC papa baza nsima ya moto oyo eza Jérusalem oyo eza Jérusalem oyo eza Israël oyo eza mabele oyo atobeti eloko nini likolo kaka yango mo epanzani eza leloko ate biso ata lobi ke osala guerre bango nde mindele lokola balukaka babénéficie awa ezosimba lisusu te bamiboma na bango yango coronavirus ezosilisaka bango chaque jour biso bakongole biso tokanga miti biso tosawa maladi wana na mboka oyo ezali me na mboka oyo biso tokoki kobanga ngo te mpo toza bana mboka makila na biso eza bakoko te kashine eza mpona kose protéger te kobanga fo tobanga ngo obligatoire fo tobanga ngo mpo mokonzi ya mboka mpe azobanga ngo azorespecta ngo fo tolanda ye Fachi Beton aza na posta na biso aza na parole na biso yango wana mpe biso mpe fo tomibatela mais bango baza bacréateur ya biloko oyo yango wana omoni ezosilisaka bango chaque jour motema mabe motema likundu bango balingi peuple congolais bachange ata couleur te bazalaka kaka boye
batambola tambola poto okenda kosukisa message nini okopesa na autorité morale oyenda aza cible oyo bino azopesa bino motu mpasi message nini okopesa ye ngai eloko mona oyebi so autorité morale wana odoloba autorité morale wana ya ndako na ye ya mwasi na ye na bana na ye na babolo na batata mikolo oyo bazokenda kofukamelaka ye ngai epa na nga aza autorité morale na ngai te naza kuna ntina kuta omona ye te mpe na konsideraka ye te nga nazelaka kaka mokolo faci akoloba ke botake ye mokolo akoloba ke botake ye nde mokolo wana nde mokolo akosantir lio nini samso apanzaka lio monoko te wana eza richesse ya mboka so nalobelango mpe na liloba mpe ya mwana mboka boye kende kuna ata osinga mpe akei moni bangando baliaka na foudre blanche soki oyebi filme wana bango wana mpe bakoliaka ye ka ye moko akobosana aluka kima aki okutana na oyo akonzaka banyama nyonso na kati ya zamba ne wana nakowela ye na nzala komanda mpona okenda kosukisa dernier mot na yo Faci Beton charge kilo papa nga na olemba o te nga mpe na olemba o te o bayike na yo force dipoge na yango force dipoge na yango bana na yo tozokontinue kaka liti papa etienne alobaki prenez-vous en charge yango yango tokende nango na suka yo mpe kolemba te ezala fort lenda kotikela bango kutu tan te oyo eza lisu tan otikela motu te kotikela bango tan te ngai naza komanda mpe madjoint chargé ya opération RDC mobimba esika tu bana na posa na nga ke naya oyo bana pepe ade bamenasaka bino soki bosengi ke naya nakoya nalakisa bino tactique de combat tobeta bango mpo ngai nabetaka bango nazongela bango nazonga nsima te ngai nazonga nsima te soki nayaka mbaka moko nazonga nsima te nafuwa mpe nakoti ntina ndako naoluka nde nakekinga kati bosoutenir nga mpo nakendeki kati naozela mot d'ordre soki mot d'ordre epesami bino moko bokosanti bokoyoka ntango deja eza na maboko ntango eza na maboko balobaki oyo ngaba na minute oyo bana Congo boyeba deja ke force d'hypogré ngaba rond-point ngaba ezotelema ezofungwama mpo esoutenir mokonzi ya mboka tozofungola selile mpo na bana ngaba tolakisa bango ke ngaba eza ya bana mboka eza ya mutu te numero nango eza 084 84 62 904 084 84 62 904 bao baza na posa ya soutenir chef d'état-major na bino yeyo moto oyo asimi makambo nyonso ya frappe ya IDPS na maboko yeyo soki balobi en avant nga nazongaka na nga nsima te force d'hypogré viva force d'hypogré viva force d'hypogré viva zéro corruption le peuple d'abord déboulonnement Faci Beton Siona Biki Rouge Inatre Tsengoudi Bende mon peuple merci mon Pandi Sango. Oui, bonjour, messieurs les journalistes. Merci. Nazali, secrétaire fédéral na IDPS Fédération Matadi. Je pense, tant au Moni Lemboyo, il faut comprendre Mbalamoko parce qu'ils allaient bien mentionner. Présence en Ngaï personnellement dans Katia Kinshasa, précisément dans le palais du peuple. Cela prouve que Congo Mezali a Koningana. Congo Ningani pour la Nini. Congo ningani pour l'événement à l'élo parce que tout na captivité il y a bateau ba nyokoli biso ba komisi solo kwa ba umbu na bango na kati ya mboka na biso mboka o nzamba pesa biso mboka o nzamba sala ete biso tozala awa tozala ba congolais na yango lelo fédération Matadi balobi que non toti na elombe na terrain parce que tozali awa ba fédération presque nyonso tozali awa bandeko Lubumbashi bazali awa bandeko bauti Mbujimai bazali awa bandeko Kananga bazali donc cela veut dire tozali biso so mobiliser pour na koya kolanda makambo ozoleka na kati ya palais du peuple toyebi ke ba député baza na kati bango nde population epesaki bango confiance bayeba na kotraite makambo etali mboka na yango lelo population
bazali na posa chef de l'État ameka kosalela testament oyo fe Etienne Tshisekedi atikela biso na kati ya testament wana yango tomona mokonzi ya mboka azwaki décision ya koloba ete coalition ezali lisusu te libala ekatani mpo libala wana epesi ye des avantages epesi ye makoki ya kokokisa baprojet oyo ye aza na yango te mpe bilaka apesaki peuple congolais mpo na okende na mokuse elingi koloba ke bandeko wana baza mitema mabe bandeko ya FCC soki toyei tobeta mwa lisolo moke ya Matadi toyebi na Matadi toza na port oyo eyebani ya leta mais à cause ya mitema mabe bandeko wana lelo baboma port oyo ya leta basala port na bango Kabila asala port na ye azwi misolo ya leta aya kosala port na ye mpo apesa avantage na bato na ye ya kingakasi de façon ke bana mboka balela bato nyonso bayibi mbongo ya port ya Matadi toyebi bakombo na bango mpo babatama mpo kozala protege balongwe na pouvoir ndenge bazalaki kodirige mboka babi to batama na parlement mpo na kati ya assemblée nationale kuna moto akosimba biso akozala te bazwi bacreye baport ya mabe ya lokuta na Matadi na esika oyo port ya leta esala mosala na yango baagent onatra bafutama malamu moye baagent onatra bafutama eza te parce que bango bacreye babiloko na bango ya lokuta mpo na konyokola peuple congolais nde yango lelo biso toza mobilize toza awa libanda ya palais du peuple tolobi ke oyo ekoya eya soki bakanisi ke mboka oyo ezali mboka na bango likambo ete biso mitoli na biso ekundama awa eza mboka bakoko na biso batikela biso eza mboka oyo nzambe asalaki tozala awa tozali awa na palais du peuple awa toza na mposa toyoka ke mabunda na biro na ye balongo baza susu te parce que toza bawumbu te nous avons étudié toza mayele toza compétent toza baqualité oyo esengeli mpo na biso to balokamba mboka na biso et comment tokomi lokola baesclave c'est vraiment bizarre donc tolobi ke lelo toza mobilisé baparti nyonso ezali awa mpo baza na mposa changement babi ke non nous voulons plus de mabunda aza wana mpona kokokaka ordre ya autorité morale na bango or biso autorité morale na biso ezali Yesu na kati ya mboka oyo mobimba autorité morale eza Yesu autorité morale oyo asalama na mai oyo aza na mai aza na makila aza te na mokili oyo alors todemontre bango ke autorité morale oyo akela likolo mpe se aza na contrôle ya nyonso basali bato maboma ya lokuta awa esusomona moto aliboma ya android batie bango baprincipe bango partout oyo akosala scandale na mboka na biso autorité morale amonaka nyonso amboni yango mpe adestabilize bango toyebi ke bino bato ya FCC bokanseke mboka oyo bokonze komanipule biso mais autorité morale oyo aleki baautorité morale nyonso Yesu amoni bino babebisi misala na bino lelo mabunda na kati ya ndako oyo eza mokolo ya suki ozonyata awa mabunda na biro ne mobimba nzambe autorité morale oyo apesa yango makasi ya kotambola lelo bakoka somo okoza na kati ya ndako oza ndako bakongole yango nali koyesa bino ke ngala uti Matadi bamatadi balobi ke lelo tokake mabunda longwe babomi mpo bazwi babomi mpo ya Matadi basali mpo na bango ya lokuta mbongo ya mpo wana ezokende wapi baagent onatra baza impayé baagent oyo bazotravaille na baservice public baza impayé bango bazocreye bafictif na bango mpo banyokola bafonctionnaire mpo lelo baloba keno Fachi Beton nde asali ndenge wana Fachi Beton aza congolais aza mwana nzambe akabaka mboka oyo na stade de martyr tozomona awa alobaki ke nzambe yaka régner mpo lelo oza autorité morale na biso autorité morale na bino nzambe azomona lokola fourmi nzambe aza capable ya kolongola moto epema oyo azozangisa population mobimba kimia yango nalobi boye tozali awa toza mobilize bilili ezotambola bozomona Kinshasa mobimba tozali ya miso na biso na kati awa tozozela résultat mpo baélection so ebandi kuna na kati mbula ebeta te ata tozala baveste awa tokotikala awa toyokake mabunda na biro na ye balongwe bapesa mpe lopango au revoir eza lopango ya bakongolais eza lopango oyo nzambe asalaki ezala mpo na biso nde mwa moke nakoki koloba yango wana mpo mboka na biso nzambe esi apesi biso yango adelivre yango okomona ba DGI bastagiaire basali ba 20 ans 15 ans esongona na mboka nini pendant ke bazolongola bandeko yango bazota barwanda bapesa bango misala na bakompani ya leta ozotala na kati ya ba DGDA bato bazota barwanda bazosala wana pendant ke bakolo mboka bazali mwana mosusu abotami abandi maternel asise université ayebata nde bakenda kovanda na bureau te ntina nini bazokosa découragement mpe ya bana
bajeune baboya kotanga bajeune bakoma makulu na po bakodomine biso mais autorité morale oyo amonaka nyonso ezali Nzambe apekisi misala na bino wana bakisi yango bolona mboka na biso ese police Nzambe abebisi yango misala yango bosala mpona kobebisa bana basi bakoma bandumba bake koluka mona bondumba Nzambe abebisi yango kotanga oyo totanga ekomi kotanga tosalela yango mpo bana na biso bamonaki bapapa na biso babundaki bitumba papa na biso basalaki effort mpo makambo nyonso ozonga malamu na kati ya mboka na biso nde onga nakoki koloba yango wana tika Nzambe apambola Faci Beton mpona mosala malamu azali kosala mpona kozongisa kimia na kati ya mboka na biso.